Asala te. Soki ye moko de King aleka na TV, afinga Kofi, ayo bino boprofite ti lokola ye moko adora afingi Kofi, so toprofite. Mais ye moko kolo papa azofinga nde papa na ye te na TV. Mais bino ka bambolombolo, ka mabala moko mikie mike, balichakachaka lingomba moko boye, bolekaka na TV, bofingaka sikoyo Mopao mpona bino bokatani Kofi. Ofali osepela na bino e Mopao, kangelanga bango mpo saka toya pa na prison. Kangelanga bango bakende. Mais seulement eloko ezosala biso mpasi na ndenge nini, na rang oyo bato balonde kotya ye, bamona ye sikoyo aleki na chaîne ya Sara Tola, osala live de tolobaki no madame akomi sikoyo neti travailleur ya Sara. Moi siko place wana na po wana nde mutu esalaki moko esalaka mwa mpasi. Le premier jour namonaki wana, okai mwa mpasi, nabi: "Ah, madame osala live na chaîne ya Sara." Bozalaki we mpo lelo avant le troisième jour na prison, moto omesana kota na salle de bain na yo, na douche na yo, cantine na yo, makambo tu ya yo, oza à l'aise. Soki okei boye na ntongo nde bato nyonso balamukaka bongo, fo pepo pepi. Et surtout maintenant seul na kati ya prison, hein? Soki tu cachot, kuta cachot eza bien te mpona mwana mwasi. Bongo prison Makala ezala ndeni mpona mwana mwasi? Mais quand Sarah Tola faisait ses buzz à la con, vous étiez où? Quand Sarah Tola bandeko badossier oyo ezokende mpena glissant, bino bato boko bosengeli susu Sarah Tola, Sarah Tola bozalaki wapi? Mpo lelo botanga komi na prison, bomoni soki okende te, bokende sikoyo mawa. Mais abandaki kokende na libulu, bomona ke mwana ndeko la biso aokende na libulu, mais bosepela na aire wana. Bana ye, il faut balia, maman n'est pas là, baofa ndenge nini? Baoka susa maman quand maman va sortir, hein? Et puis na mboka boye, efali ndenge aza bongo, aa na barelation na ye oyo Sara ko même pas na cheville te. Mpe de King ndenge azala bongo, Mobutu babengaka ni bacontrat par-ci par-là, ekanangi azwi contrat mo na poto ero akei kosaka, otikala ndeni ake mpe kuna babeta demo ole mpe mpona mpe na place te, akesi mboka mosusu. Sort ya Sara eza ndeni? Ndeko ya Kongo, mpo na masolo ya culture ya Kongo, oyoka masolo ya ndule ndenge ekotambola kaka awa na micro libre. Oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele. 24 heures sur 24 heures, s'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Mwene mama ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. Eyokani. Bienvenue à vous tous, mesdames, messieurs, déjà. Bah, bonjour, bah, bonsoir. Je crois que vous savez parce que je suis là. Jemima Ibele pour le compte analyse avec le gros bébé. Hein, tout mes. L'analyse sur le net par rapport à ba sujet. Dans le baraso, na yenga mo na fandi na ngwende na ngabo, c'est-à-dire, tout le belaka ba sujet, tout le belaka makam, oyo ezo koleka. Alors, le sujet qui bat plat, oui, bien surtout sujet oyo bato bakolobela yango, qui bat le plat, tout le monde en parle partout. Eza makambo ya Sara Tola. Lelo boye elle se retrouve na kati ya prison ya Makala. Nakomeka kosolola yango de le pour, bacontre nyonso. Lelo boye le nom de Quadra Koraman, Mopao Mokonzi, eza na kati ya dossier oyo. Namoni basoda mpe oyo mosusu bazalaka na ngambo ya Ferre Gola, na kambo bakomi kofinga Kofi Olomide te. Soki bakomi na ngambo ya Fally, namoni kuna kote mpe Fally, basoda na ye mpe bakomi kofinga mpe. Pourquoi baware bosoutenir Karine Mokonzi et pourtant Manike mpe abunda na Ken Piana? Tout ça, je vais essayer un peu de parler avec vous, hein. Boyebi nga suna na vraiment mayele et puis naozala un peu sage na makambo, parce que naboyi nga mpe namona mira pembe, mpo mikolo ekomi kaka osali baje mokamate mokendeke mokotaki. Naboyi bakamata nga, namoyi bamema nga, naboyi bakende na nga so wapi. Alors naosola mambo ebele, bovanda naoloba, parce que internet oyo boye, ah, nga personne ebaka internet ezalaka boye, nayebi te. Voilà, d'abord merci beaucoup avec Disoloy. Qui est derrière cette caméra? Merci à Moïse le prof na montage, hein, oyo akolamba mpenza image oyo kitoko pour que balala makambo na koloba. Aussi merci beaucoup à notre boss JB Kumaluta, le vrai pétrolier de Dallas, les boss très très charismatique. Babengaki Mukulu. Et aussi merci papa social et femme depuis Paris, papa social, l'homme aux actions concrètes. Merci na yo mondele. Et aussi merci beaucoup à Adosenga maître Sengi, l'homme de surprise. Babi papa na Rossetti di Sengo moka ya pembe ya molai boye ya mbinga ya 1m90. Merci na yo. Et puis merci beaucoup na Bogard na biso ya famille ya Dadi Mabibi mokolo ya mombele na Paris, hein, un beau gosse na kati ya Paris wana Dadi Mabibi motema ya BBC quoi. On va essayer de parler. Maman Belgique Léa 2, la dame de cœur. Maman Belgique 4, la conseillère. Force à vous, maman. Bah, nous sommes ibele. Na lève le mois trop, na kraka le mois koleka. Comité clé na Hollande, bah, gros bisous na yo. Qui encore, Willy Class. La classe et la différence na Hollande. Merci na yo. Maman Liliane, maman Hortense, maman Maggie, maman Maria. Boza ebele, maman Anna de Londres, boza ebele, eh, boza ebele. Moi je me dis toujours, hein, bolamu epolaka te. Bolamu epolaka te. Lelo boye, si les gens disent que maman Anna ne fait plus partie na kati ya la Chine, mais par rapport à bolamu asalanga, n'empêche que napesa mbote awa. N'empêche. Mokili bombeyebi nango d'ailleurs que maman abloka na ye biso, surtout ngai oyo mpena bablokanga makasi, mais par rapport à reconnaissance, je le dis bonjour maman Anna de Londres. Bolamu epolaka te maman. Alors encore une fois merci à tous botala Jema Ibele de partout. Nalinga bino mwa trop, na kraka bino mwa koleka, na lova bino ya fort oyo nga na bino nayebi te quoi. Jemima Ibele nazobandela yango par rapport à ba émission mosusu oti kolekaleka namoni wana ba chaîne mosusu pour ne pas natanga bakoma ba chaîne awa. D'ailleurs déjà kombo ya koloba ke Jemima aza ba charge mpo na nga naoloba bango lelo ezala nango soni te, parce que kombo ba charge nga napesa parce que eloko nga mumu napesa yango nayebaka te ke baofinga nga na nsima nango, nayebaka te baotiola nga. Mwana mayele azala bongo, obeti eloko mo boye na miso te ezala lokwa humiliation, mais yango nde ka mutu bato baolobela. So mutu mo olobi ke non eza nga te, nga azalaka charge ya kari te, ya nde bajemima mpo na nga eza nango soni te, elango soni te. Et puis naloba yango na mokili oyo, mutu na mutu na se na mokili oyo aa na destin na destinée ebilo mibale. Mutu na mutu aa na parcours ne na se na moi, aa mpe na bachoix na ye, aa mpe na basentiment na ye, aa mpe na baposa na ye. Très cher téléspectateur, bino tu bomona biso bavideo emati ezongi ntango kai nayembi na enze baautorité na Koffi Olomide, tomonaka ndenge emataka ezongi eke baluki ezongi boye esali boye. Tokenda na bamont Fleuri, toya te bapolo bana membre 4 ans na bango, tomona ndenge bomona ndenge tobina biso tolo ya madame Angeka, bomona madame Angeka ndenge abina makasi, namona te baimage to eza, hein? Madame mpena asike non a mwasi moko to petepete mpena loketo madame Angelica. Nga na obenga madame Angelica, na okobenga Angelica te, na kobenga peut-être na minimiser parce que na mesene kobenga madame Angelica. Et puis jusque là nga naza na relation ya mabe na madame te. Le fait de moi d'être permis na Karine elobi te ke nga nde na aboye nakomi na problème bamona madame Angelica, parce que madame Angelica babebani na Karine déjà nde oyo eza compte fo babebana, babebanaka déjà te. E babongisaki ti to mpe nde babebani sikoyo, babongisa mpe kaka ti parce yangani na kati oyo nga je vais m'impliquer na kati makambo nango mpo nalobi na nayoka soni te. Nga na barelation Karine nayoka su soni te, parce que Karine ntango makambo eleka bapamela shekola oyo tolobaka elobamaka, mais Karine ntango mama alobi nasala mpe na bandeko ne, asala mpe na bandeko na ye. Sikoyo biso totikalaka bongo na bato oyo tofinga tosala mpe te. Omona sikoyo eteke mwana mayele te te dossier ya madame Angélika na Kari na motu mofola tala ngo kala mosika mpe place mpe ayebana nga azalaka te. Eso abete maso biso ya kati oyo nga mpe nakangi tokóma na niveau makambo masolo ya kati te, c'est ça. Mais bato bolinga peut-être que non botia neti biso bacharge en polémique na madame Angélika, ce charge ya kolekana na plateau afinga madame Angélika wana eza ye. Ngai Jemima Ibele na mwa mayele mokie oyo Nzambe apesanga. Nosala yango te, bosala yango mpo nosala yango te. Omoni na vie, moto oyo apesa ata mwa 50 cents ayela loboko epesa Madame Angelica. Combien de fois sokutani na ye, soki aza nango tuti ye pena me nde na boye aopeso siko so na fingi mo te mwa 5 $ na ye ou bien 10 $ na ye ekangama nga na gorge. Bomona yango te, msu fitolo na ye sucré na ekangama nga na gorge. Donc kota da faux débat na okofinge te. Lelo be Madame Angelica, choix na ye asali babebe na Karine, asali makambo na ye. Aza mokolo, nga na mwana mokie, na kokosemele te na makambo wana mpona bana opesa baleçon de morale oyo fo nalakisa ndenge akotambola te. Elle est assez grande pour faire ça, mais seulement eloko ezosala biso mpasi na ndenge nini na rang oyo bato balonde kotia ye. Bamona ye sikoyo aleki na chaîne ya Sara Tola, osala live. Donc tolobaki no madame akomi sikoyo neti travailleur ya Sara. Moi siko place wana na po wana nde mutu esalaki moko esalanga mwa passe. Le premier jour namonaki wana, nayokai mwa passe, nabi: "Ah, madame osala live na chaîne na Sara oyo na boye makale." Comme si c'est comme si akomi wasiko osala intérim à Sara, parce que Sara n'est plus, Sara aza na prison. Bon, nga mpena na mona nango mabe, nazala nga hypocrite te. Babakake moto olingaka mingi, olinga mpe te oyoka misu makambo baba mpo na ye. En tout cas eshokai nga, mais sur le choix, madame amoni ke c'est bon, asala yango. Soutien na ye mpa Sara, malgré bazalaka koloba na te, mais soutien oyo amoni ke fa soutenir ye, yango wana. Yangai nini na kati? Yangai nini na kati? Madame aza Madame Angélika, madame aza madame, aza bamituka na ye, vie na ye privé na mapangu na azala yango, makambo ete azala yango. Nga jemima nayebi te, mutuna makolo de près ou de loin, je connais pas. Nga nabenga kaka Madame Angélika, vie na ye asalaka privé nayebi te. Mpo motu mesinga ojema na telemiso mobe, madame bayambi ye, batuni babi na ye mpo ozalaka charge ya Karine. Bajemima nde bazalaka, eza nango humiliation te. Mpo na ngai elongo humiliation te. Naloba yango, Karine ya moto te, na basala makolo te, ape satana te. Ebele baza na bainternet oyo basala bakisi mpona basuccès, boyeba bango te, boyebaka ya Karine. Ebele baa na bainternet oyo bakelaka bakonzo bamai ya basango, bakele bamaître mona ntango bakoma bamaître bato a te, ekoma o lakisa bapreuve. Bato ebele basala makambo ebele ebele awa, bakende kosuka bamai, babokela bamai bafode te, kotia yango fode fode te boye, batiele mwa mai mo na fode te, soki apakoli, apatikisi yango boye, bachéri bazoya, bambongo ezoya. Totango balisa bato bakisi sikoyo ya Karine nde ebima likolo. Opo na ngai aza satana te, aza mutu Nzambe ekela mwa Nzambe de to babakenda jema bacharge. Mpo na ngai ezalaka soni te, parce que en dehors ya nkombo wana, bato bayebi ngai, bayebi baqualité oyo naa nango, bayebi baqualité oyo naza nango, mayele oyo ngai azala nango. Eza internet ememanga na kati ya babri oyo ya bambuyema na kota nango, mpe nazalaka nango na nzela mpe ya kozala bacharge na bénéfice mango ebele. Ezalaka soni te mpona bato bobenganga, bokomela ngai nango soni te. Botianga mpe en polémique na Madame Angélika te, po te mokolo bakobongisaka nga jema na otikala wapi? Donc nakota makambo wana te. Eza relation oyo Karine alakisa biso, parce que na nzela Karine nde toyebi Madame Angélika. Donc nde baosala, nde baokende, baomata, nde baozonga, nde baosukisa ngo nga jema naza te de près ou de loin, je suis pas là. Na ye oloba po grand frère na nga dati mabi bayebisa nga ndeni abi nanga leki na alingaka mpona bafranc parler, ofingaka te, moloba vérité. So oloki kama pene touche nga personnalité na ngai, je viens, je parle. Analobi ko, oh, nalobi ti parce que jemima bacharge mpe ezalaka soni te, mpo eza kombo nga moko nde napesa nto. Toluka bakombo ya kopesa na eloko na biso, topesa yango, pesa mwa ampleur. Ngai totyaka bacharge lokwa, par exemple lokwa Héritier alobaki non, wana baa bacharge ka ya Karine, nayakala bango na orchestre, tozaka komba bacharge. Siko bato na bato bandoloba na ndenge na bango, bino ba bacharge ya Karine epesaka makambo oto assume yango. O so na charge ndenge nazalaka na barelation te, na barelation kutu bato mosusu baa nango te, baboyaka même nabwaka bango libanga na telefone, baboyaka. Je ne me dédicace même pas. Moto kwa FM, moko bato bayeba FM na so azala nani, bato baganga. Mais alobelanga je bamasque nkombo nanga, kotanga nkombo na mobimba te, masque yango kaka bongo. Donc mon vieux David Olito, doute de caractère, eh? Ba mon vieux ba Blaise Lewaba, eh? Na bavieux pende otali boye pende obi non, na mpena bamama otali mpena keno nete oyo bamama. Basoutenir Gema ebele. Mais même ma fille ne me dédicace pas, j'aime pas le libanga. Une grande dame na France aloba nanga Gema, kobwaka nga te, kobwaka nga te, bwakaka mwana na ngai ya mosusu Kesli, nga kotanga nkombo na nga te. Bomona Kesli, natangaka nkombo ne mpe te. Naye na point Sara Tola, bato ebele bosoutenir lelo ka Sara Tola. Je soutiens Sara Tola, je soutiens Sara Tola. Eke boya mabe, boya mitema mabe moko, eh? Eh? Lelo bozosoutenir Sara Tola pa Sara Tola, lelo elle se retrouve seule na kati ya prison Makala, eh? Avant-hier bayeli Sara Tola mousse, bayeli ye vase, bayeli ye na mwa bilamba na kati ya saki pa mobali ne Diego Milito na grande sœur ya Diego, eh? Na grande sœur ya Diego ela mutu moko akende kotala, eh, mon vieux Daniel Masaro azala ye wana. Ayesanga nanga Jemima, Sara aza bien le bien plein na prison Makala. Fally nde aboyaki ya moko boye basala video, mais aza kuna na kati et surtout maintenant seul na kati ya prison, hein? Soki kutu kasho, kuta kasho eza bien te mpo na mwana mwasi. Bongo prison Makala ezala ndeni mpo na mwana mwasi? Maintenant, quand Sarah Tola faisait ses buzz à la con, vous étiez où? Quand Sarah Tola bandeko ba dossier oyo ezokende mpena glissant, bino bato boko bosengeli lisusu Sarah Tola, Sarah Tola, bozalaki wapi? Mpo lelo botanga komi na prison, bomoni soki okende te, bokende sikoyo mawa. Mais abandaki kokende na libulu, boomona ke mwana ndeko na biso aokende na libulu, mais boosepela na aire wana. Sarah Tola aloba ba vérité, Sarah Tola akotela Niki, Sarah Tola boye osuta ye moko Niki ntango aloba mamba Fally, aotanga meme mpe komba Fally. Sarah Niki aotanga komba Fally te, mwana mayele ayebiki nyonso na toyi komba Fally. Fally motema ye mo esukaka nango, akoya porte nga plainte. Mais Sarah Tola emporté na basapo na ba 100, ba 200 $, balobela ye ezala kuna. Karine aolobela, eh, Nana ye mpe aolobela Niki, epesi mo baampleur. Elle ne savait pas que derrière ça eya na makambo pende eza na kati. Très cher téléspectateur, tozalaka mitema malamu. Ntango ndeko moko aosala likambo omake, ndeko akende na libulu, moto oyo balingaka batika ye na mabe te. Sara, on t'aime bien. Olobi makambo Niki mpe ebele. Tika Sara, tala bana na yo, une mère de trois enfants maintenant. La bana na ye, il faut bakende classe, bana na ye, il faut balia, maman n'est pas là. Baovivre ndenge nini? Baoka souci maman quand maman va sortir, hein? Et puis na mboka oyo boye, Fally ndenge aza bongo, aa na barelation na ye oyo Sara ko même pas na chevi te. Mpe de King ndenge azala bongo, Mobutu babengaka ni bacontrat par-ci par-là, ekanangi azwi contrat mona poto ero akei ko Sara atikala ndeni, eh? Ake mpe kuna babeta demo ole mpe vala mpe na place te, akesi mboka mosusu. Sort ya Sara eza ndeni? Parce que jusque là nde nayoka keno asambi te, bakoti ye kuna, balandela dossier. Parce que po abima, faut aza face à face na the King. Parce que soki seke the King mpe abi ke non, sia naboyi. Tala, bangala toyaka bato te, bangala toyaka na motema makasi moko. Biso so tokangeli yo mpena da mpena tolieli yo mpena lelo biso omoni mongala, eh? Te makambo tosala biso na mboka oyo, 32 ans tokangaka mboka kaka boye. Mobutu, après Mobutu nango kata osala 32 ans. Tala, toya mystique, toyaka mystique, eh? Sara Tola aza mongala, aza mongo. Fally Ipupa aza mongo. Ekomi siko likambo ya iso la iso. Fally ayoka mwa mawa. Je vous dis, hein, naza charge ya Karine nde bato balobaka charge ya Karine mpo na ngai yango soni te, parce que Karine asomelanga lipa te ya 200 francs te. Keye wana bengi alo Jemima, eh, keye kota lingwala na bamapa mo ezalaki wana te. Mais nous so nabiki toliaka te na kosi, toliaka ba quelque chose ya la Chine. Bato balingaka Karine, bamama autorité, bana membre bao baza ya bana bao balingaka. Amoniki te nakanisa mwana na ngai na leki na ngai, mwana na ngai na mwa kamara na mwa 100 na mwa 50. Yango ko mwana basho ya Karine esala nanga soni te o, esala nanga soni te, parce que FM aza la Chine te, Ado Senga aza la Chine te. Dadi Mabibi aza na Chine te. Donc bato ebele na solama baza bango na Chine te. Batindelanga bambongo bango na Chine te. Ezaka identité mo boye tozwa et puis voilà, esala ndenge esala. Lelo bino te botie, bosaleli mo bo team Niki, team Niki, team Niki, bosoutenir lelo boye Niki, bosaleli Sara Tola soki groupe ya WhatsApp, bosoutenir ye. Mais quand elle faisait ça, vous étiez où? Bozalaki we? Mpo lelo avant le troisième jour na prison, moto omesana kota na stade de bain na yo, na douche na yo, cantine na yo, makambo tu ya yo, oza à l'aise. Soki okei boye na ntongo nde bato nyonso balamukaka bongo, fo pepo pepi. Prison ya bien mpo ya mwana mobali e. Botuna DJ Abdul, soki azalaka musicien te, azalaka na bastratégie te, alinga sa sortie te na prison e. Botika kosoutenir nani, Sara Tola, eh? Na mwana mwasi moko boye namoni ye aosala live na chaîne ya Sara, aolela mpe: "C'est triste, je mal, c'est triste." Ntango banda koloba, yo ozalaka moto ya biso osoutenir Niki, nani, Sara na chaîne na yo, bato bakotaka kotaka, batiaka bacommentaire. Lelo ekolela: "C'est triste", eh? Coronavirus eza na mboka, bino bosala marche na poto te. Poto eza mboka ngonga ete abima na nzela asala marche mpo na Sara Tola. Baliboma, moto akele kauli teke koluka mpo na bana te, alabima kosala marche mpo na Sara Tola, alembilakanga ye. Eboso ozalaka na mokanda te, bona basentiment, bona basentiment bosalaka. Kelo nini ekosala bino? Hamburger, mbala, frite, ezalaka nini yango? Na moment oyo eza likambo kutu ya kolingaka nini elonga lokamwisanga. Sara olela kati ya chaîne na yo, basala baémission moko ya malamu, hein? Bamonaki oza na kati ya prison, badose mpena na dossier oyo ya nani oyo te. Bango bakotinga kosala, bakotinga kosala, bato bakokommente pala bacommentaire, baofinga lisusu Dicap la Merveille, baofinga lisusu Nana. Oyebi ndenge oyo bakisa so bainfraction bamaître fu yango, fo bovandaka na baavocat, na bamaître, bovandaka na bango, eza important, eza important. Lelo Diego Milito, Diego lelo boye, Diego papa, lelo nde oluka moyen oyo banda koluka réconciliation, oluka kobondela Fally. Bana to oyo tu tala mobali ya malamu, ntango mwasi na okende na libulu, mama ye tika eloko yango. Diego oza na autorité te, Sara mutando bokolo, po ata nini babani, ata mobali mwasi ya bokolo, mais mwa autorité ki mobali ezangaka te. Sikoyo eza na autorité ki mobali te, toloba te, tomata, tozonga, tokita, tobaluka ko mobali te, parce que soki tota mobali, Sara alinga abanga, alinga atika. Sara bi etika e internet ekenda bongo, etokenda nango likolo, oyebama nga na ozwela ba iPhone, bambongo olie mpena mbongo na dossier Niki oyo na Nana, okotilanga mpena fond na YouTube mpe obimisa to ba 1000 $, okaka elenga ya dollars. Lelo bidiongo mito okomi kolela, okomi kosenga bapardon, okomi kobenga basule, okomi kobenga bato nyonso lelo mpo oluka ndenge nini baluka balimbisa. Mais tu allais, moi je me dis toujours, na mboni na biso lelo la presse, tolinganaka te, hein? Nga bato batrahiranga, bakanganga, ezaka bato na bande kolia na bango, bande komela na bango, bato tolia na bango, tomela na bango, bango bafu balakisa mpasi. Nga avandaka, nalongwe déjà ti, nalongwe déjà nde naza olakisa mpasi navandaka ya kolakisa ti. Okomi na mai Ndombe, okoti na mai ya Nkusu, obimi na coin ya virage wana ezalaka na coin, obaluki, ozongi, luka adresse na ngai na torche mpo funda ngai place navandaka, eh? Lelo be Sara se retrouve seule, presse nyonso, mutu moko te aoloba malamu, mutu moko te ata na ideke nyonso solidarité de la presse. Bato baokondana yango. Certes, la presse lelo bovandi calme déjà dès le départ. Toya biso na bolingo te, kota na wangai na ngango te, toyaka biso na bolingo te entre nous, entre nous soit dit, tozalaka na bolingo te entre biso na biso. Mais faut totala mpe ke Sara bando avanda ndeni na baconfrère, na baconsort na ye, azalaki na une bonne relation, parce que ngai bakanga nga, namona baPatrik Ngambe, namona Babombaya, namona bato ebele ebele basalelanga baanalyse. Bato ebele tu sens que baoluka badéfendre cause malgré nasalaka erreur. Mais Sarah, personne azodéfendre ye. Namoni moke, namoni Martin ameki mpe kodéfendre mwa mokie, namoni Prince Bakali, mais yaka mwa likolo likolo. Mais une solidarité moko boye esalema te. Po ya nini? Mais faut otala nde nini Sara bandeko se comporter bandeko ne na mosala avant de condamner, parce que dès le départ bolingo ezala nango te. Wana toyebi, eyaka lokola bato maboke ti bolingo eyebanaka ere matanga ye lokola biso. Soki okutani motu na ndeko no ayeye, boni ekala mikolo ebele, boni santé, boni na ndako wana, nde ere wana omoni bolingo. Pesaka mokongo abi pantalon kuta alati wana, nayebi yango ti eyalongo 5 $ na ville, ngako batina yango ya original. On se connaît. Botika bino lelo team Niki, team boye, boza koaboutir na eloko te. Bien au contraire, boza koendurcir encore une fois motema ya Fali, parce que Niki aura toujours besoin ya aide ya Fali, parce que aza na bana ya Fali. Mais ntango bino bosala bongo, Fali amonaka nakopesa bana, nakoki kopesa mbongo te mpo mwana mwasi abénéficie. Oh, the King, oh, Fali aza star ya mboko, mais naokopone bino te. Bamboka mosusu ntango bazotala bino, bazoseka bino, parce que bamamiso te baza kotraduire yango na français, baotraduire yango na anglais, baseka bino. Votre star boa na star na bino libala mboka, bazorespecte, baovalorize, mais bino baozali baokitisa ye, hein. Oh, nga nde na boye na nga presse, nakenda te, nakenda kotanga ise te mpo na mbongo ya musicien moko quelconque, jamais de la vie. Natanga na mbongo ya mama na ngai na papa na ngai nde nasimbela micro. Mais ntango atala makambo somi, oh, mais Fali aza star na biso ya mboka, hein. Ezala Fali, ezala Fere, ezala Were, ezala Héritier, ezala Kofi, ezala baza bavaleur na biso ya musique oyo il faut toprotéger biso moko. Tokomi kolivre bango, ekomi kopesa bamakoso bacourage ya koloba, bamakoso baloba, makoso afinga femme congolaise. Mpo na nini? Parce que bino bopousse baivoirien, bacamerounais babanda koloba mpo na mboka na bino. Vous-même, vous avez pas protégé vos artistes oyo libanda. Baomona bango nde baroi, mais bino omona bango nde bapapier hygiénique. Mpo ani oleki na kwa, bomoni ye na Rotana, omoni ye na place boye, omoni ye na place boye. Franchement, franchement, nabi e Kofi Olomide, Kofi Olomide, déjà boyokani entre bacollègue na ye boyebi ke ezalaka te. Tomona bamaisha, tomona bamabele ebelebele, boyokani ezalaka te wana, towangani te. Mais Kofi Olomide, c'est une valeur de la musique congolaise. Ahmed Bakayoko akufi awa, tomoni nde Kofi Olomide akendaki kuna na Fali Ipupa, eh? Bato baa na rancune, bakovanda nde bavande bongo, eh? Fali Ipupa ayebi ke Kofi, c'est mon père. Même si eloko moko aza mécontent nango, aza moto akosepela te bapropos ensu nde Kofi amibenga double king, double demeure, boye na boye. Mosusu Fali mpa monaka ah, nkombo nanga kaka vie asepeli nango, oke natikela vie, akoyoka mpe pasi. Mais je bomona de King aye na TV aye kolakisa yango. Pourquoi? Il lui doit du respect. Sikoyo ye moko no aza patron na bino, azorespecte, eh? Mopao mokonzi Quadra Korama songi ya mbeli, azwi makambo mosusu aleki na ndenge akuzu na boye, aolakisa yango te. Siko bino bambolombolo oyo bozalaka mwindu a na Kinshasa, mwana mwasi ozalaka mwindu a na Kinshasa a boye, topesaka merci Paris, merci Europe. Soki basalaka te mpa Nzambe tongo tosuka wapi? Mpo toyebi osukola motu teinture nde bomonanga kaka boyaya e botangela nga bamois, botangela nga baane, nalobi elo te. Ah, bomona nde ke non, oyo ezalaka nde photocopie nanga, original nanga evanda nango na poto. Ah, niveau poto ebongisa yo, ya oyeba yango nde obonga na poto, oyebaka obonga makasi encore mpe na ntongo moko te dentifrice a na mbebo na malili ya hiver, mbebo ekomaka rose, ali mafuta mpo opokolo te mwa tibo bakisi na hiver. Tala tenti yo ozalaka kitoko, yo mwa mwasi ovandi mpe bobenga ofinga Kofi Olomide e Mopao, e Mopao mokonzi Kwada Koraman, eh? La valeur sûre de la musique congolaise, Koffi Olomide, papa ya Fally. Si Fally aujourd'hui, celui qui est ndenge aza sikoyo, c'est Koffi Olomide. Moto abimisaki na mokili na tala latin, bayebaka ye te. Bokolobake non, makambo bolobake non, eh, Fally akotina jamais mutu moko avanda na plateau na finga Koffi. Non, non, bosala yango mpo boganye baconfiance moko boye de King, amonake bolingaka ye boye na boye. Oh, ye moko ata soki asepe na makambo ya Koffi te, aoloba yango na TV te. Na TV aolobaka normal, mais aza mpe mutu ti ape mutu, hein. Koffi Olomide aa soki na soki nayebi te nombre baalbum te aza nango, hein, mama na ngai ye. Batika Koffi kutu oyo ngai nango na motu, baitinéraire, bapomme verte, baaubergine, bakuku, badino, bambambola, badroit de l'homme, banzembo nini, baekachaka, baboulevard, ah, bavenus kutu, venus kutu alide balibom, mutu oyo na droit de veto, banzembo na V12, na ultimatum, na force de frappe, bamagie, abracadabra, bor ezanga nkombo, baœuvre Koffi Olomide. Omona mise mosusu maga aza grand, mais aosinspire na bamélodie na maloba ya Koffi Olomide mpo asala mpe ya ye mwa nzembo na bastyle mo omona lokola bachacho boye, lokola barumba mo boye ekende. Mais lelo boye kamwa bana moko mikie mikie, mwana oyo aza lokola kinga kutu na mokuse, me nalekaki so na molai, mwana oyo ya Demer likolo ya Fally, ozo komanke mutu nyonso. Yo Demer likolo ya Fally, yo komi komankaka motu nyonso nde Fally mpo bapesako mbongo mpo manke ye, yo mankele ye bato. The King wana aza mama na responsable, ana famille etalele. So Demer olingi osala mosala mpo se faire aimer na F Victime, tu crois que ndenge okoma okota kota Koffi Olomide, The King asepela no te? Exemple kaka tokende yango bien logique: Manique de John, Ken Piana babunda baguerre mpona F Victime oyo, na ba 2016, baguerre, makambo oyo to basala makambo. Mais lelo tuna bango na F Victime mpo anini? Polo polo, bilobaloba, bifingafinga, koloba makambo soki ocontrôle te, ozoloba kaka mpo naloba nanga kaka. So nalobi boye, motema F Victime ekosepela, nalobi boye, bawario bakosepela. Lelo oyo botuna bango na F Victime kuna, bakomi négligé. Soki mpenza nani, soki mpenza nani, nayebi te. Moi, je cite pas le nom de gens. O directeur moko boye, o mutu moko kuna na orchestre nde azolinga abengana bango, parce que bango mutu moko nde moto ayaka na bango na orchestre. Alors mutu wana mosusu alinga bando obengana bango, mpo wana etalinga te ya makambo na bango ya F Victime. Mais je veux seulement que makambo ndenge ekende boye, etombola nango de King te. Au contraire, soki nde botouche kofinga Koffi Olomide bongo, bokoyinisa nde de King na libanda mboka. Balinga sala te. Soki ye moko de King aleka na te, baofinga Koffi, ya yo bino boprofite ti lokola ye moko aloka afingi Koffi, so toprofite. Mais ye moko kolo papa azofinga nde papa na ye te na TV. Mais bino ka bambolombolo, ka mabala moko mikie mike, balichakachaka lingomba moko boye, bolekaka na TV, bofingaka sikoyo mopao mpona bino bokatani Koffi. Ofali osepela na bino, mopao kangelanga bango mpo saka toya pa na prison. Kangelanga bango, bakende, bakende. Oh, yo mwa mwasi ya poto, yo bopesa motu kombo mpe elati nzoto, eh? Kombo ozosiama nango lelo, bobenga obenga mopao okoko dia nzombo. Omebetamaka na émission ya Karine Mokonzi na premier soin. Moto aloba yango ezalaka le padre, abengaka koko dia nzombo na émission wana, eh. Mais lelo boye émission eleka, tala relation sikoyo ya Karine Mokonzi na mopao Mokonzi ezonga chitak. Eloni esilaka te, mama. Yango yo olambaka te, okendaka kayu te, ozalaka na mobali te, eh. Omoni ngai naloba yango, eh. Napesaka merci na page oyo esala 2 mois soki 3 mois, apesi bapage mosusu comme photo na nga, bafinga nga pendant 2 mois, 3 mois. Bomona nga na reponda bino force, ofula nga ya yo, otombola nga, omatisa nga lisusu davantage. Yango na osenga osusu kofinga, donc finga na bapage mpo otombola ngai, so omatisa ngai lisusu, nakorépondre yo te, mpo so emesala ngai no guerre, okoka te nakotela internet. Taka Sara tolakela biso bafoto même ya kala ya Fally ya kala, ndenge nga mpe nakoluka bafoto na kala pena ya kala, ntango aza na Kinshasa, ntango aza na elongi mabe mbambe ya monene, oyebi yango ti. Oh, yo mwana odeme okoloba kena ozoregrete bawarrior, ole bosoutenir Ken Piana, bosoutenir Manike, bosoutenir Karine. Ese tali no Karine, oh kai ntango abende kodefendre Fally, aza koloba ayaki kosala yango parce que azwa soutien bawarrior. Bawarrior bango bamoni ke non te, bato to badefendre, mais ya mwa mwasi oyo tolingaka mingi, yango tosepeli mpe aye na ngambo na biso. Karine n'est pour personne, ampe pour mutu te. Ntango banda kokumisa babise mosusu, banda yokoka sentiment te. Ntango akotela banda yoka elengi mpo ani mpe dekingaka elengi oyo bino banda yoka te. Ntango bakotela bino, o oh, tozalaka mpe bato, eh? Oh, qu'on se le dise, hein, tozalaka bato, tozalaka bato. Très chers téléspectateurs, moi je me dis toujours, dossier ya minute oyo boye ya Sarah Tola, na place ke toluka ke badiminuele mwa batemps, bayokele ma, parce que c'est une mama, aza mwasi, aa na mosala na ye. Bato te boleka na bachaine ya Sarah Tola, boleka na ya ofele sans salaire, sans salaire. Biloko kati lelo bonde boleka na propre sentiment na bino. So lelo babimi, so babaluka bino, babaluka bino te. Abaki nga boya kosala na chaîne na ngai, ngai nabenga bino boya kosala, nafuta bino mpe te. Tanga nga balukela Karine, mais makambo elekana ya era wana ya kotela yango mbongo na kombo ya Karine, abanda akumisa Karine ke Karine Mokonzi apesa biso so goût ya kota internet. Mais tanga nga balukela, afingi ye, basala camarade na ndoki te, ke moto abaluka abalukaka nde basala camarade na ye te. So mpe na ye lelo naye kosenga na bato bokontinue kosala baémission na chaîne ya Sarah, bozobakisela ye lisusu bapeine sur peine, parce que baomonaka émission, bato bakokontinue soki kofinga babani. Ah, seke chaîne oyo ti lelo eza kaka mpona efingaka bato, baye bloke na chaîne ya mwana bato. Yango sujet mosusu eza na internet te, sujet, hein? Ata ndenge bamusulman basisi carême lelo, bakenda na stade, babengani bango, masisi ebeti epe ka sujet te. Bokoma bano benga bato batie babandi sujet. Motu mo abengami nanga Jemima ye omoni kaka na Rose Bonbon, bakoma osala émission mpo na dossier Niki, bato balobaka bafingaka Karine, etalinga te, eh? Omoni kuna na Grosse Bombo bafinga Karine kuna, nga jema etali kutu nga te, ya chaîne na ye ti, chaîne balobelaki ete chaîne oyo bino la Chine bolingaki, bokumisaki, botombolaki, oyo bomonaka bachaîne bato baplace oyo bacharge baleka, bomona yango ntina te, kaka Rose Bombo. Mais yango wana esala mosala nango, bino bokati siko nde bango bazalaka bato ya Ferre, baosala nini na minute, baosala nini, baotia kaka ti. Mais seulement soki moto abengi, alobi afinga miso Karine, bakata ye. Sikoyo na commentaire okata ye tintini, parce que bato bakoma bacommentaire mosusu, alie na ye mbimbi na ye, atondi, alie bapomme, soki pomme de terre na ye, mbimbi na ye, atondi jus na ye, mopanzi kote kuna, akommente sentiment na ye, mboka elengi. Avai na mobali na ye, baosolola mwa sentiment mo elekeli bango, abina finga moto oyo, bafinga na basentiment na bango. Bango moye bakanga bacommentaire, bato kofinga te. Mais c'est baso moto abengi neti direct bongo, abi afinga Karine, automatiquement okati ye. Mais o Jemima ye omati kuna barose, etalinga te, etalinga mokoni moto aleka na émission na nga mpona bakongo vito, ezaka chaîne na nga te, echaîne ya boss na nga, nga nde na gera yango. Donc soki confrère na ngai yabi motu moko boye, eza confrère na ngai, eza nga te, eya Jema ibele te. Donc bozelaka mokolo oyo ngai Jemima nakolotaka na ndoto un jour nasala chaîne. Bomoni sikoyo moto aleki na te chaîne wana balofinga Karine. Ah! Bwana raison koloba. Bwana raison koloba. Oh, très cher téléspectateur. Sarah souffrir hein. Natali nanu 3 jours ya prison, soki 3 jours sous ya parquet, soki 4 jours, c'est combien? Non, moral hein. Moral. Lokola namonaki ye azalaka mpe mwa femme forte ya peut-être mais te kobima ya Sarah kuna 50 kilo ekokita. 50 kilo. Yaya omesana komona bakaka ebele te basusu okei kopepa yango yaya amongi bafutele mbongo eh bafutele mbongo pour que basase misala kuna te. Mais lelo opesa yanga mpasi mpo banda kala Sarah banda aza suki mikuse na volonté na ye moko okamaka kuna na prison bakati ye kolokolo, ozo comprendre to bakati ye kolokolo bati bilamba bilamba wana ya ble. Sarah kobukana te, sala relation na Daniel Masaro baobima 3 ans yango, sala relation na ba VK, sala relation na papa na so Willy Bakonga ndenge akoti wana, yebana yebana kuna papa mama. A quelque part le malheur est bon hein. Okoti na ta malamu hein. Sarah okoti prison na ta moko bien hein. Epwani po okoti prison na ntango oyo ke non état de droit ezokanga bakonzi, donc ye mpe automatiquement osala relation na bakonzi ebo kobima no boye. Tika moto atumolo ofundi ye te, okangisi ye te yaya, sala no nde relation na yo kuna mo makambo oke komona kuna mokolo kobima betela biso histoire réalité ya prison Makala. Bato bokota nanu te, balamusaka bino na 5 heures ngangana ngangana ngangana, bolamuki botelemi molongo, bokomi osukola moko moko, bosilisi motantaki na éponge na ye, kanga nyonso mokolo kobima kobukala te. Mais baprison ezalaka mibale, okozala biso okoti mpe prison kobima no boye obimi na makambo moko okozala mpe prison obimi boye osili bamosusu bakota ta babima basila. Tika conseil na biso Sara kuna kosala ba GT esa Diego Milito na bandeko no bayela ko biloko olia chaque jour nzambe asala komekolia vungule te. Moni vungule ndenge ozalaka libumu monene comme soki libumu mosusu monene makasi, profite ya sala régime na yo, sala régime no ozala mwasi ya taille ekosala bien. Oh naloba bongo mpona parce que bino bato bazali kosoutenir Sarah na miniti boye boza ba mitema mabe, baotanga koma tabu fatu, baotanga koma bato initi kotanga koma bato wana ye moko nde ndeko Sarah, nde ndeko Sarah ye moko nde mutu ayebi makambo na ye asalaki. Ndeko Sarah abandaki kolinga ba iPhone, abandaki kolinga ba biloko boyeboye, ta ndenge kangi ye break, kangi ye catch. Très cher téléspectateur, nalingaka bino, nakakaka bino, nasepelaka na bino. Chacun portera sa propre charge. Nga aloba yango ata lelo boye na sous charge te, ata mokolo moko te bomonaka nani na TV na ndofinga Karine te, na osala yango te. Mosusu ezalaka baéducation ya motu bapesa ye, na osala yango te. Ça veut dire aza na Karine, na osala yango te. Dossier oyo tolobela yango bomoni nga nakotakota ngo mpe makasi te poani naomonaka eza badossier moko eza mpe kaka très glissant na kati kuna, badeking na kati, bakofi, bafere, bastar na nga, bamisala nga mboka nalingaka bango mingi. Sikoyo nakotela nani mpo nga mpena kopesa mpena position r oyo eza mpasi. Nazalaka nanga contre maîtresse kota moto nyonso ayebi nanga nanga ya Ibraton Piana ya Lembouz, c'est pas sorcier, bientôt arrive, ezoya nango tolobaka arrive arrive ngolo ekoya bota ayembaki te oh arrive arrive ezalaka nde boye Mais ke o omoni bato ya misato mopao aigle sheta kozwa part mutu moko ya passe etia oyo na bapetrin, etia oyo na babarrière moko boye wana oyo moko osentir okomi coincé. Okoma mpe mal à l'aise na vie. Omoni neti Bogart, place mosu akota ovanda boye, amoni kaka bato afali coin akimi. Vie ekomi na bokoko so. Mwa mpe bato mosusu mpe afali, bamoni bato afere baye kotana boye, akomi mal à l'aise. Vie ya bokoko so. Mais ngai nalingi kaka ndeke tozongisela Koffi Olomide bavaleur na ye, tozongisela kaka Mopao barespect na ye. Aza na bana, Mopao Mokonzi aza mpenza na bana. Mopao Mokonzi aa moto akorespecte, akovalorize ye. C'est une vraie légende de notre pays. Ntango bino bokomo divine lelo Koffi Olomide, lelo Papa Wemba aza wapi? Tokoma koregretter ye. Mais na ntango Papa Wemba, bato mosusu bande mpe kofinga na baanalyse, King Kester aza wapi? Tokomi koregretter ye. Oke na matanga moko be, misika bambongo ebetabi, ah, place ofai mabelisa zala motu to azaka utile. Mais lelo bomona valeur akufi te, parce que Koffi Olomide aza wana toute génération, aza na bana mike, aza na mikolo, aza na bato nyonso. Pege Tita mpe akomi Pege Tita, Mopao ki nani, Prince Bakali mpe kuna akomi nani oyo, Ken Piana. Ken Piana, yo ozofinga Bakali auta mboka, auta Mbandaka, ebongo yo uta wapi? Yo tala bolobo ti plutôt botaka bamboka. Ntongo te molakisa démarche ya Bakali, yo tambola no nde na moi makasi to na Kinshasa, olati mpe survêt ya manche longue, alepoti mpe polo mpe sui na kati mpe sui ya kilo. Awa motema mabe. Tala moto ayambaki oleka tu aza à l'aise, elamba ekota mpebe partout, mais olati bato basurvêt. Hey! Tout ça mpo ya nini? Yo moto ya F Victime, ye kuna moto ya Quartier Latin, bokomi kobebisa mosala oyo. Bulo ekufi biso. Nga mpe na internet na yesu elo na force te, ekeka nde ezokende place mpe esukela esuki e mpo na omona makambo mpe ekeka mwa mabe mwa bagenre. Donc place kaka ebebela mpe esukela esuki. Très téléspectateurs, je vois que nangi nasisi na ngai awa pour dire, étant Sarah Tola, étant une femme, place aza, nakosouhaitela motu nyonso te, mais ça valait la peine parce que abandaki koloba, bandaki kotala mopanzi te. Ntango naoloba makambo nanga aza na nsima na nga, chroniqueur ni aza, chroniqueur nini aza, otikalaki yo moko. Tokomi otala nde na mosika mo boye, tobi abandi ye, totala o omonaka bato babetelo maboko, bato mpe bakumisa ye Sara keye nango boye. Mais maintenant là wa yo moko, moto aza te. C'est pour dire que mokolo obima, ntango oloba makambo mosusu, tala makambo nini oloba, mpo ntango okɔta lisusu, ata so okɔta te, mais ntango oza libanda na boye, basouvenir makambo omona, ntango obanda ose rappeler nango bapasi omonaki, tu étais seul, tu t'avais personne, je crois que tu feras moins de bêtises. Obanda okontre makambo nini oloba na TV, on okontre makambo nini oloba na TV. Jusque là, Fally Ipupa est le mari de Nana Ketchup, mama bana na ye Nana Ketchup. Niki Menga azali mpe mama bana ne bakabwana. Sarah nani, Nana Ketchup est la femme actuelle, c'est la femme de Fally Ipupa. Niki Menga, c'est la maman des enfants de Fally Ipupa. Faut kotiaka eloko eloko na place nango. Niki Menga, tu es une belle femme, tu es une très jolie femme. Soki oza na zemi te, yaya, luka mobali na bien, vana. Soki oza na zemi te, luka jono mpena ya bien, kobukana te, vana na yo. Soki olandelaka The King, yaya, tika nana akanga bakwa nyonso oleka akanga. Soki olingi moto, kotika ye te, kanga banzela na ye nyonso, azala ya yo. Eza tala moto mobimba azala ya yo, neti Fally mobimba bongo aza ya Nana. Soki ozolandela Fally, perte ya pamba, epaja mpambe mpambe, perte. Voilà, surtout prochainement, je dis merci à Guy Soloy, merci beaucoup à Moïse le prof, merci à tous bolinga Jema Ibele. Nalinga bino mwa trop, nakraka bino mwa koleka na sepela na bino, nalova bino. Bapropos nalobi ah boye, je crois pas que j'ai lésé quelqu'un. Je parlais, natie moto na moto na place na ye, na kata makambo. Naboyi kokota Ferre Gola, naboyi, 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 naboyi Ferre azala afaire partie na dossier oyo, mpo il est ni de près ni de loin na makambo oyo etali kutu le Padre te. Donc botika le Padre akende na makambo na ye. Dynastie, Harmonie, akende yango soki batototune, soki ba autotune, soki batutotune, soki makambo boloba, soki ya autotune, soki bokende ba autotune na bino, bokende yango. Naboyi kokoti na makambo yango. Nalobi kaka moto na moto agarde valeur na ye. Fally Ipupa maintenant, c'est une référence de la musique na biso lelo na libanda ya mboka. Rien à dire, aosala fierté ya musique congolaise. Koffi Olomide asalaka déjà bandaka la fierté ya musique congolaise. C'est le papa de Fally Ipupa musicalement. Topanza bango te na bafutité moko ezanga ntina. Ye moko na atikali koleka te, mposa baleka mpe na te, baclashe sur Mopao. Eloko mpe te, eloko mpe échange eza nango te. Mais quand il ne le fait pas, parce qu'il ne veut pas, alors bilo bambolombo oyo na ye baya mikie mikie wana, boti kosala eloko bomona kwaka osepela na olinga bino, or boodinda, boosopana. Voilà, donc je vous dis merci beaucoup. Moto nyonso atali nga, sepe na analyse oyo, merci. Sepe nango te, prends ton lit et marche. Merci beaucoup. Ndeko ya Kongo, mpo na masolo ya culture ya Kongo, oyoka masolo ya ndule ndenge ekotambola kaka awa na micro libre. Oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele. 24 heures sur 24 heures, s'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Mwene mama ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre, epai ya Jemima Ibele. Eyokani.